Le 4 décembre esalami, Kongo ezali kokota na chapitre ya sika. Bandeko ya mboka, tala mokolo oyo, lokola Nzambe alingi Kongo, akomisaki mokolo ya 4 décembre mopanzi ya pasi, mobongisi ya kimia, mokonzi Félix Tshisekedi. Nzambe azali kosalela ye mpo na ntango oyo. Tika toyemba masolo na biso. Mpo na nini bitumba esilaka te? Makanda 25, mokonzi Nzambe ayebi mawa ya biso. Bamama balelelaki, bamwana bakimaki bitumba, kasi mokolo oyo ezali koya mpe bamiso nyonso ezali komona. Kongo ekoki kozonga na kimia. Soki Nzambe alobi, soki Nzambe alobi, ezali kosalama. Tokolonga makambo ya mabe, bomengo na biso ezozongela ndeko. Cobalt, coltan, wolo, cuivre ezali ya Kongo, kasi bitumba ebakisaki bamaboko ya bapaya. Kasi lelo toboyi lisusu te, mokonzi Tshisekedi atomboli mongongo. Bomengo ya Kongo ekozonga na maboko ya bana mboka. Tikala oyo mwasi, tikala oyo mwasi, tika biloko bakamata bino te. Mosala nzela ekolo ebotami lisusu, mosala bilanga makasi ya ebonga, bilembo nyonso ya mboka ezali kolamoka lisusu. Soki kimia ekati nsima ya mokolo ya 4 décembre, baentreprise ekoya, bana bakoyekola, Kongo ekobotama lisusu. Kimia ezali motuya euti na Nzambe. Lokumu ya Kongo ezongeli biso. Mbula ebele babengaki Kongo mboka ya pasi, kasi lelo na Maison Blanche mokili mobimba ezali koyoka kombo RDC na lokumu. Biso bato ya Kongo tozali kolongwa na molili. Mingi basambo, kasi lelo bazali komona lumière. Kobanda lelo, Kongo ekomeli moko na mabele na ye. Mbakama misusu basalaki mabe na mwai, kasi lisungi ya Nzambe, elenge Tshisekedi atikali kotelema. Kongo ezali kaka Kongo na bamboka nyonso. Bafandi ya mpepo bakobima, mabele kolongola mabala ya bapaya. Tika Kongo ezonga na maboko ya Kongo. Mabote kobongwana lisusu, mabote kobongwana lisusu. Bamami ya masasi, babana ya masika, basoda oyo batikalaki na mabako. Lelo Nzambe apesi mokolo ya kobongwana, bato bakobongisa meso bilanga, mabote kozongela esengo. Mabota tokotonga lisusu, tokotonga lisusu, mboka elali te. Kongo azongeli destin na ye. Bamilise, babaron ya biloko ya mabe, ntango na bino esili. Lelo Kongo alingi koloba na mongongo na ye moko. Mokonzi alobi ezali peuple, soki mokili eboyi, Nzambe akoki te koboya. Politiki ebimeli polele, bitumba elongolaki biso na mayele ya politiki, kasi kimia ekozwa esika na mayele ya sika. Demokrasi ya Kongo ekotambola, mpo sango ya kimia ekotia nyonso na molongo. Likabo ya Nzambe na Kongo. Me motema nyonso bakombi na loba, soki Nzambe aboki plan moko moka akotipi posala fermeture. Moyokaki amaki ezala bokolele, mokonzi Tshisekedi akangami na baboko ya ntango. Olaka mwani binasona madegre. Aya Zamba zali, toboyi didi lisusu, tokosipela, tokosika, Kongo ezali komblema. Kikarwambo aritambo, Kikarbabo arikambo, Kikarambo marikama desambro, Makalezare mokolo ya Kongo. Nzoka ya Nzambe yebomi kolamuka, Nzambe azali iyo mpo na ntango ya monwa. Soki mokili eboyi, Nzambe akoki te koboya. Politiki ebimeli polele, bitumba elongolaki biso na mayele ya politiki, kasi kimia ekozwa esika na mayele ya sika. Demokrasi ya Kongo ekotambola mpo sango ya kimia ekotia nyonso na molongo. Likabo ya Nzambe na Kongo. Mamosema nansu nabongida roba nzeki nzanda guki parki motongo pokoki mpe kosana serleki bonopanya moki ezala Kongo lelo mokonzi Tshisekedi atambobi na maboko ezambe. Koya koma libération mabere. Yaya Nzambe asali. Tokoyi lejesu. Pokosepwela kobweseka Kongo ezali kobema lelikangongo. Tikar bongo ikambwa. Likar wambo ikambo.